kombora Yesu miango ya Satana ponza la santu santu yawe nzambe mo bateri na ngai kolo nzambe na bonderi yo nzambe nzambe na telemeri molimo ya ba relation improductif na vie na ngai mobala maboko makasa kabakate kanagale maboko makasa kabakate inane dezelo kezo marche sate na bloke ya mbona kombora Yesu masia na koti na WhatsApp ya molimo nzambe na bloke na koti na Facebook ya molimo nzambe na bloke ye nzambe na koti